Merci, merci, notre bino Yasikaye. Yasikaye. Beau s'abonner, beaucoup moins de théâtre, beaucoup moins de sketch, beaucoup moins de humour. Bilou quand ndenge na moquer télévision. Et le Yasikaye. Minga ko bezate, papa koba mona ma. Ah! Oh, surpris, Jésus m'a surpris. Azaboli moi motema nangai, alongoli soni nangai, yamanangai. Oh. Toujours aux Akawana, à mon cœur TV, pour la Kolanda et Bino émission, exhortation du soir, et puis c'est Bino Mote na Kombo na Yesu, Shalom Shalom, Musikano Studio Zolanda Biso, pour les Studios à Nabino, pour les Studios Pambo la Bino. Toujours continuer, toujours thème de Biso, il y a la repentance. Normalement, repentance c'est un nid. Repentance c'est un retour de la terre. Repentance c'est un changement de voie. Oyo Pierre azaki nani pardon Jean azaki côté à désert avant d'arriver à Christ. Azaki ko belela repentez-vous. Azaki ko tubela te. Repentance oyo Jean azaki ko belela na désert avant d'arriver à Christ. Ya que repentez-vous. Azaki repentance ya ko tubela te parce que ko tubela ko confesser. Ko tubela ko confesser. Ko confesser eza repentance te. Repentance eza ko longwande ce qu'on a nzela oyo zalaki okota na nzela mususu. Kotika esika yo zalaki kokoma na esika mosusu nde yango na repentance yango wana na émission na biso ya exhortation du soir na lembaka te toujours ya koyebisa bino siri yango nalakaki mpe ke mikolo eza liboso awa tozobanda sikoyo que dit la Bible ezoya kala mingi te osabone na chaîne na bino Mon Cœur TV et puis botalaka émission na bino exhortation du soir otali vidéo opartagele baninga na moment oyo déjà benga ndeko aza pembeni benga papa benga bana boya kolanda exhortation du soir tokota mbala moko na lecture ya parole de Dieu tokotanga mokanda ya 1 Timothée chapitre 1er 18e verset. Timothée chapitre 1er 18e verset. Bible zoloba. Les commandements que je t'adresse, Timothée mon enfant, selon les prophéties faites précédemment à ton sujet, et que d'après elle, tu combats les bons combats. En haut, bandela, les commandements que je t'adresse, Timothée mon fils. Naloba kengo émission uti koleka ke makambo nzambe ya commandement. Makambo nzambe ezalaka te ke azobondela biso soki ndenge nini po ata biso to sambelité, ata obongani te azotikala kaka nzambe. Ata ondimi ata oboyi ye eloko moko te kolongola ye kinzambe azaka nzambe. C'est pour cela makambo na ezaka ba commandement. Soki ondimi commandement tu seras sauvé. Soki ondimi te yo moko ke na perdiction. Yango no moni Adam et Ève tomba aussi commandement ya nzambe te nde lisumu yaki o malédiction elandi mutu nyonso kino na race na biso lelo. C'est-à-dire tout le mutu akobota na mokili abotami na lisumu wana parce que les premiers mutu o nzambe asalaki ya mokili atosi commandement ya nzambe te. Alors les commandements que je t'adresse, c'est-à-dire que nzambe a adressé commandement pour na biso ba eto mimi kolanda ye. Pour na baye o bandimi kozala pa na ye. Atia ba commandement pa na bango. C'est-à-dire que mutu ndenga zawana tango zo vivre oyebi déjà que naza mwana nzambe ya biso eza na commandement. Balobi kokosa te, soko kosi obuki commandement. Ata baba na tina ba pays lelo. Pourquoi basala ba constitution? Eza ba commandement que ceux qui oyibi ba kangyo eza commandement. Bazwa idée wana pa nzambe. C'est-à-dire nzambe tango asali mokili, asali mutu. Abi mokili eza munene. Mais yo mutu sala nini? Vanda dominer si ya on a pesi pouvoir nyonso. Mais yangai mibeko yango yo na teli yo a.
Bible lobby. Les commandements que je t'adresse, Timothée, mon enfant, selon les prophéties faites à ton sujet, et que d'après elles, tu combats les bons combats. Les bons combats, c'est quoi? Les bons combats, ezali mutu oyo a longo na vie na ye akala. Asali effort ya kokoma na vie ya sika. C'est-à-dire que o azaki na makambo azaki na mokala wana atiki a abandonné. Bien que la chair est faible, bien que tout autour de nous les sumo ezali, bien que par esika no sumuto okende, péché ezali. Ezala na balabala. Na mapangu tofandi na bisika musala okutana kana lisumu libakwe kozala, mais ceux qui toi tu fais un effort ya ko éviter yango, c'est ça le combat des bons combats. Na mukilio ka ya masumu Jésus a vivaki à 33 ans atreli ko sunga te mukolo moko te yango na quelque part azoloba kati na ngai lisumu ekutami te tango ba Romain ba ki ko poser ba question abi kati na nga mabe ezali te, c'est-à-dire que malgré mabe ezali, malgré les sous-moïsa, malgré muta baby sakina nzambe, mais si ceux qui mutu a sali un effort, ya ko éviter ya ko kima yango, les sous-moïsa sala nini. Et ko tika de ceux qui te l'ont dit verset 19 verset gardons la foi et une bonne conscience. Cette conscience, quelques-uns l'ont perdue et ils ont fait naufrage par rapport à la foi. C'est-à-dire que okolonga lisumu, okolonga mikakatano, ceux qui osent la kondima katina conscience na yo. Batusu basala mabe consciemment. Azoyi ba yibi bien que nazoyi ba ko yibi za mabe mais ayibi. Azo boma yibi ke ko bomeza mabe mais abomi. C'est-à-dire on les lisumu moko consciemment. Muto yibi ke on osala o eza mabe mais asali yango. C'est ça que yango Bible lobi ke li batu mususu conscience na bango ba yebi ke makambo toujours ça les mabe mais bazo continuer ko sala yango. En gardant la foi et une bonne conscience. Cette conscience, quelques-uns l'ont perdue et ils ont fait naufrage par rapport à la foi. Bible la foi vient de 5 qu'on attend. 5 qu'on attend, c'est la parole de Dieu. Yo au kendak église, au kendak au sambelaka disons, au kendak église au priaka. Moni kotika songi te. Bible lobi en gardant la foi et une bonne conscience. Nako simba kondima, pe nako zala na conscience ya malamu. Conscience oyo yebi ke ngai ndenge nazawa, nako sala kindumba te. Bien que conjoncture ya mboka, bien que soki problème nini, ngai ndenge nazawa, nako ko bebisa na nzambe te. So yango bilozo ba conscience wana, batu mususu si ba bebisa yango. Likolo ya ko welela, kolanda kozwa vie ya lelo. Likolo ya ko welela, kozwa momutuka, kozwa lupango. Oui, au cours gagner aujourd'hui. Aujourd'hui, nous parlons de mituko zoluka. Et après, vie na yo. Yango le jour, faut qu'on batte là. Kondima na yo, pe kozala na bonne conscience. Ya que étant que chrétien, non, mutumoko akufela ngane kulusu. Il faut na respecter ba commandement. Mutumoko akufela ngane kulusu pona masumu na ngai. Na tika yango, na continuer ce ko sala makamu malamu. Toko kende na mukanda ya Genèse chapitre 3. Toujours dans le premier verset, Bible dit là-bas, les serpents étaient les plus risés de tous les animaux des champs que l'Éternel avait fait. Il dit à la femme, a-t-il réellement dit, vous ne mangerez pas de tous les arbres du jardin? La femme me répondit au serpent, nous mangeons des fruits des arbres du jardin. Mais quant au fruit de l'arbre qui est au milieu du jardin, Dieu a dit, vous n'en mangerez point, et vous n'y toucherez point, de peur que vous mouriez. C'est-à-dire, Satan a eu comme moi ici. Alors, je me oh, si mais là, on est dans le jardin, oh. Non, moi, ça dit non. Donc, oh, tout le fruits, tout ça, mais, tout tout pousse na ta pembeni te mukolo toko pousse na toko kufa. C'est-à-dire moi c'est aibaki déjà que commandement ezalaki tangu nzamba te Adam na mukili apesi ye commandement. Eve tango ayeko ya Adam asali nini a transmettre ye commandement. Alors serpent aye pona koya kokosa mwasi. Oh ayeko tuna ye pourquoi nzamba ya nzamba bino bo simba banzete te na nini oh yebi non
apesi biso nzela tolia biloko nyonso. Bible ezolanda na 3e na 4e chapitre lobi, alors le serpent dit à la femme, vous ne mourrez point. Aïe, c'est beaucoup kufa na bino te. Nzambe bisaki bino soki bosimbi beaucoup kufa soki boliango beaucoup kufa te. Au contraire, beaucoup koma lokola banzambe. Bino pe beaucoup koma banzambe. Totala lokuta Satan. Tandis que moi si ayebaki déjà que mibeko ezali. Bible landi lobi, la femme vit que l'arbre était bon à manger et agréable à la vie. Donc lelo batu mingi bakomi kota ndako nganga parce que ba vivre des lix. Parce que ni ba ye pe intel. Batanga pe kombo na ye. Alors que tant na yo nano ekokite. Respecter commandement nzambe zela jour na yo. Bible lobi que moi c'est amoni que zete zalaki kitoko na kotala. Ezalaki kitoko na kolia. Alors que na lete mais moni déjà le quoi ça kitoko na kotala c'est que na kolia pe ezalaki kitoko. Ndelo ko zoboma bato ebele aujourd'hui. Et le réseau même bato banzela mabele lo yango wana. Mutu so lingi ba mona ye alataka bien, ye tambulaka na mutuka bien. Alors oui, o tambuli na mutuka sima nango. Après lobby. Na sima nango ba ye kolia moi si aye kolia mbu. Amemele pe mobali na ye. C'est-à-dire que ba buki déjà mibeko nzambe, ba bebi si commandement. Alors na tengi apona ko expliquer ni après ce que ko bebi sa commandement ni ne yak. Parce que tout le temps qu'il y a un canal les commandements que je t'adresse, c'est-à-dire que Mouto va passer commandement, ce que beaucoup commandements, ni ne koya na sima. Ni ne koya na sima. Tu vas sauter toujours dans Genèse chapitre 3. Tu vas sauter sur le 8e verset. Alors, ils entendirent la voix de l'Éternel Dieu qui parcourait les jardins vers le soir. C'est-à-dire après que l'Yambouma, tu es bien dans les kanaki. Na landanga bien et si otanga place yo na lina faire comprendre quelque chose est caché à eux yebité ya on loba ke mikolo ko ya to banda émission ya que dit la Bible parce que aujourd'hui to kenda l'église est comme belé surtout na kitcha ça barabara moko ko tata 19 églises mais aujourd'hui que l'église est belé l'église on peut ba tout plein mais ba tout ba bongo na te ma besoin toujours comme malam l'église est belé ma besoin est belé qui sont comme belé qui mutema ma bena ba toujours si la toujours ya ma casse toujours tandis que l'église pesera que belé. Alors l'esprit de Dieu m'a révélé que il a manque ya traduction la parole de Dieu manque ya kubo sosolia nini komami lelo na l'église sur lingi batu ba tondela yo te yaka batu kopambwa ma okobala yo ndengo za wana poto za mboka na yo Kongo oyo za mboka na yo te yo ndengo za wana okozala mutambongo okosala plein église mais te ya mutu bongwana te ya mutu repentance émission na biso yango tango na yebisaka oke s'abonner ko s'abonaka olanda émission otisuka so na komika kotama kamuno sala ko sotaka c'est parce que mi yebi yo moko ke soki olandi ti wana mabe mais Bible ezoloba nini yebaka garder bonne conscience pe foi na yo lelo batu bakoma kolinga mateya ya okobota mapasa mobali na kosala boye ndako na yo kotonga étage mais babosani après kotonga étage mokili oyo ekosala nini ekoleka atotongi 10 étage atotongi yango 1000 ata bapesi yo mokili nyonso oyo après suka nango mokili oyo ekabama na Satan. Satan yoka soni te pa oyebisa Jésus que moni mokili oyo eza yanga. Jésus a uti jeune 40 jours na 40 nuits. Amatina ngomba zoluka kita amatina ngomba zoluka zonga Satan yeli. Amati se sutile kola ngomba lakisi mokili bi moni nyonso eza yanga. Ba mbongo ba eza yanga. Miloko nyonso to mona na mokili bato bazo wolela lelo. Ce sont les choses de Satan. Yango zomi bato mingi na nzela mabe. Mutalinga ka kende azwa mbongo lelo atonga banda kwa sala nini. Après kotonga. Après qu'on gagne vie à on a c'est bon vie mususu et vie éternelle. Vous avez besoin de na 9e chapitre 8e chapitre plutôt Bible zoloba ba yuki mongongo ya Nzambe abandaki ko yenga na jardin na ngonga ya pokwa exhortation d'histoire Nzambe ngonga pokwa yango ngonga ya pokwa yango c'est pas pour rien émission on te fait ça comme exhortation d'histoire. C'est parce que tu commis na tango pokwa tant Nzamba lingi aya ko assister batu na ye tant Nzamba alingi akomi prêt aya pene ya bato ya kela aya ko yiba banani baza a bon état banani si babungi nzela yo za place nini
Et si obungi nzela to nanu te. C'est le moment yango. Ceux qui se bunga kinzela ozonga na bon chemin. Ceux qui se bunga kinzela ozonga na nzela ya bien yango wana to bana bandaki na nini na repentance. De termes autres tozolobela mikolo yo repentance. Ezana ko yambola te. Ko tubela te po batubele batubelaka. Atubeli lelo lobi lobi ngomoni aya tubeli susu c'est qui makamango tubela ko tika te. Mais ceux qui mutu à se repentir, c'est que donc tubela ne ozala ya une fois pour toutes. Pe bo moni vie à moto changer réellement. Même susu ba tubela. Mais bo mona ye wana na ba jipi na mikuse, ye wana na ba boîte de nuit na ba ni mais o tubela te sert. Frère, o tubela nini na ba bombe na yo wana. Hein? O tubela ti. O ya l'église au sambelaka pourquoi ki ndumbo zo tika te? Mais tant ba yoki mungongo nzambe ezoko parcourir na jardin na ngonga ya pourquoi? Lokola ba miyeba ki ke bazana lisumu esi ba buka ki commandement basali nini? Ba batami. Bible zoloba. Ils entendiront la voix de l'Éternel qui parcourait les jardins vers les soirs. Et l'homme et sa femme se cacheront loin de la face de l'Éternel Dieu au milieu des arbres. Pourquoi? Parce que bazalaki suye, parce que ba baby samaki, lisumu elongolaka mutu na présence ya Nzambe. Natanga livre moko ezoloba, Bible na lisumu yokanaka te. Pourquoi? Lisumu ebenganaka Bible. Bible pesa nini? Ebenganaka lisumu. Na ndenge nini? Soko zotanga Bible, okoyeba ke kofinga muninga eza mabe. Okoyeba ke kochola muninga eza mabe. Lelo batu mususu ekoma bakiti quelque part, surtout na ba Covid-19 toti komona ngo aya kosakana te. ONG moko albi non to ke l'hôtel ba orphelin to memela bangata ba kashine a bengi si ba cameraman ba journaliste nyonso ba ya ko filmer ndenge bazo pesa ba orphelin ba kashine. Bo pesi ba mpelo malonga te ka kashine me bo bengi batu nyonso ba ya komona ele kala ba TV tina ba internet ba ye ba yonde muto kabele muto kashine. Est-ce que acte sali wana Nzamba ndimi yango po Bible lobi liboko à gauche soki epesi ya droite yeba te. Droite soki yebi ya gauche yeba te. Yo kabele mutu kashine au filmer yo laxie mokili mobimba. Est-ce que cadeau wana osali munenge Nzamba ndimi yango eloko wana osali Nzamba ndimi yango lelo mutu alingi ba batu balingi ba yeba bango. Tout le monde alingi batanga kombo na ye. OK yango te. Alors tongo ba yoki mongongo Nzambe. Amen. Tant ba yoki mongongo Nzambe ba batami parce que bazaki na culpabilité moko kati na bango et si ba bebisaki commandement ba ke ko batama musika elongi Nzambe ba ke ko batama pourquoi lisumu bandaki ko kimisa bango pembe na Nzambe yango na fotanga ka Bible zalaka même na Bible na téléphone na yo zalaka na temps ya ko méditer parole de Dieu vous en avez temps Hollanda série vous en avez temps Hollanda théâtre vous en avez temps ko kende beli soki wapi mais temps ya ko tanga Bible même pendant 30 minutes aux avana ngote. Ils ont les soumous de ça ko bongo, les soumous de kimi sa Bible musika na yo. Parce que bango to ba yoki mungongo ba monite, ba yoki mungongo Nzambe. Teme bazaki na les soumous kati na bango basali ni. Ba kimi ba ke ko batama. Bible lobi ba ke ko batama na sima banzete. Mais l'Éternel Dieu appela l'homme et lui dit: Où es-tu? Nzamba beleli Adam. Adam boza wapi na Eve? Adam boza wapi Nzamba yoka na sima banzete kuna batu bazo kobelela na sima banzete sala makambo ebele mama banzete so moni mutu azokima mutu alinga mingi kovanda kota nzete botala ye bien nzete ngo pesa ya munene te mais mutu akangaka kovanda sa nzete akenda kosala nini parce que batu babatama na sima nzete eza batu bakimaka vérité. L'homme répondit: J'ai entendu ta voix dans le jardin et j'ai eu peur parce que je suis nu et je me suis caché. Adam le bio viens Nzambe toyoki mongongo na yo mais to batami po tozobanga tozabolumbu Nzamba kamwe oh Adam yo yebi ndenge nini ke ozabolumbu oyebi ndenge nini kozabolumbu Nzamba yebaki esi basumuki c'est pour cela ayaki mais alingaki mutu ye moko sani à reconnaître ngo. C'est ça ce que Dieu attend de nous. Au sali lisumu oui parce que tozabat mo 100% zate ata ba pasteur ba sala ba plein na l'église ata ba ngamu tunazote ngamu tupe na zana ngamu sumu ngamu kona lela kama wanzame pona vina nga ngana webi sote ngandi na zango santu non lisumu ko ya parce que na yuti ko loba lisumu tozana no bisika nyonso exemple Jésus quelque part na ba yekol na ye apesa bango lisese oyo patron moko apesi basali biloko kona bakende kolona
basali bake baloni baye papa to papa to loni en tout cas biloko nyonso ça va pas de problème si mamikolo bazongi sika balonaki biloko bandi kobota mais baconstate nini ke biloko bango balonaki biloko mosusu seboti wana ya malamu te bango par exemple balonaki ndunda baye kokuta boye na matiti ya bololo eboti bango babangi biloko tolonaki ebimi boye ndenge nini patron kogangela biso bayepa patron bazobanga kutu bazolenga patron bisika tolonaki biloko tala boye baingénieur encore bazala na baraison te mabele wana ezalaki makasi mingi tracteur ezalaki na pani to balosaki mabele bien te siko mabele ndunda eboti na matiti ya bololo nkolo bilanga yebisi bango bobanga na bino te batuni surtout kene tovuza ya mabe baplante ya bololo tolongola nkaka totika yabi te bolongi botika yango bovuza yango te na ya malamu na ya mabe bakola esika moko me mokolo ya récolte mokolo tokobimisa biloko mokolo tokolongola yango na bilanga nde ya malamu tokotia ekende bisika malamu ya mabe tokosala nini tokobwaka yango na moto ezalaki lisese ya mokili jésus alingaka enseigner bango nini ke na mokili ya satan azali ke na mokili awa tokozala kaka na bandoki bakosila te banganga bakozala kaka bato songisongi bakozala kaka bademo bakozala mais yo nde mwana na nzambe esala nini mibatela mpo okweyisama na mopanzi na bango te parce que alobi botika yango ekole esika moko mokolo tokobimisa biloko mokolo tokende osala récolte nde tokokabula ya malamu kokende na moto te ya malamu kokende esika bien oya mabe wana bokonstate nde kokende wapi na moto cela veut dire na mokolo suka ta nzambe akozonga koya kozwa biso lolenga alakaki baye ya mabe bisika na bango na moto c'est-à-dire lifelo baye bakolonga nde bakozala esika moko na nzambe nde bakovanda esika moko na yesu kristo tokomi kokita na suka bakomi kosala biso déjà signe na technique kuna nzambe apambola papa fidèle tonimi na nsima caméra technicien na biso ya Mon Cœur TV mpe ya émission na biso nzambe apambola ye tokomi na suka c'est-à-dire na yango ntango bayoki mongongo nzambe babatami nzambe et l'éternel lui dit qui t'a appris que tu es né? Est-ce que tu as mangé de l'arbre dont je t'avais défendu de manger? L'homme répondit, la femme que tu m'as donné, qui m'a donné ces fruits. Nzambe toni yo yebi ndenge ni oza bolongo. Olie mbuma na pekisaki yo adabi vie. Ils ont moins chopé ce qu'ils ont na meka kaka ça les logos te tu es déjà lié na nyoka mutala kisi to ko sauter parce que ngona biso kei Bible zoloba l'Éternel dit à la femme pourquoi as-tu fait cela? La femme répondit le serpent m'a séduit et j'en ai mangé. L'Éternel dit au serpent Yahweh MC serpent parce que tu as fait cela tu seras maudit entre tous les bétails. Bible zoloba na sauté tout en verset 15. Je mettrai inimité entre toi et la femme, entre ta postérité et sa postérité. Bible zoloba nzamba zoloba na kota bokabwani boyoka ne kozala te na boyoka ni na yo nyoka na boyoka ni ya yo mwasi. Boyoka ni bokitani plutôt boyokani kozate entre bokitani na yo nyoka na bokitani ya mwasi. Or les serpents c'est l'image des diables, la femme c'est l'image de l'église. Awa nzamba zoloba moni yo satan na yo église botikala koyokana te boyokani kozala te yango monaka monde molili na lumière yokana te po ani monde lumière c'est comme la présence de Dieu, la présence de l'église. Monde molili c'est l'image du ténèbre, présence ya Satan. Binzamba zoloba moni entre yo Satan na église qui mi kozala te boyokani kozala te. Bible zoloba zoloba celle-ci t'écrasera la tête et tu lui blesseras les talons. Nzamba yo nyoka okoso mwasi na talon. Mwasi osala nini akoni ata mutu na yo kopanza yango. Yango no mona ka lelo batu bakoma ko bundisa l'église. Coronavirus ye soki pe ya solo soki pe ya lokuta. Et comme au église kangama banini boye sala boye banini boye sala soki bangi babanda makambo wana babanda kana l'église makambo ya mabe mususu bakangaka te makambo nini mususu bakangaka te. Pourquoi monde ya ténèbre na monde ya molili na monde ya église bayokanaka te. Bien aimé tokomi na suka ko les Christ apambola yo mutu landaki émission e bandeli kino suka
Nzamba pambola yo. Merci na baye babengaki, baye bakomaki même na WhatsApp. Oyo balingi ko soutenir émission oyo balingi ko sunga même chaîne na biso Mon Cœur TV. Yesu Christ pambola biso. La fois passée, na loba ke mikolozo tozo bandesco thème ya la prière. Tant muta yambi Jésus, qu'est-ce qu'il va faire? Tant muta yambi Christ, ni na kosala que so yambi Jésus et silimbala moko. Tokoye bango na émission ezoya na liboso. Na ina prier zala concentré ko lesko pambola yo. Tokomi na soka na ina prier. Kanga monsieur Sigo zali landa prière o. Tobondeli Seigneur Dieu de gloire, yo lobi na makomi na yo. Tango bato bazaki na pasi, otindaki liloba, pe liloba ekangola ki bango nkolo. Seigneur, tout le monde a landinga ina tongwa lelo, to na pokwa lelo Seigneur. Oyo ayambi liloba o na motema mobimba Seigneur, kolo tika lilobo ekangola ye, tika lilobo ebikisa ye. Oyo azalaki maladie Seigneur, lilobo epesa guérison. Oyo azalaki na quelque part azalaki froissé, azalaki na ba culpabilité Seigneur. Oyo azu décision ya kotika pe kolanda yo nkolo. Lilobo ekota pe efanda kati na ye na kombo na Yesu Kristo. Yawe moko na tiki na maboko na yo. Bien que nazo mona mutu te, bien que toyebani na boete, mais ba yo kaka pe balandaka liloba na yo Seigneur. Kota likambo moko na moko Seigneur. Yo mobateli malamu, yo mosungi pe mokonzi na nyonso. Bible lobi soki obateli to kobatela na pamba. Soko sungi to kosunga na pamba Seigneur. Batela bato ba nyonso balandaka biso, batela ba nyonso basutenaka mission oyo. Batela ba nyonso ba s'abonner na chaîne yo, ba nyonso basutenaka même chaîne yo. Batela moko na moko Seigneur. Kimia na mabota, kimia na misala. Miango Satan e mona mutu te Seigneur. Bomba biso, bomba bana na yo lokola soso abomba ka bana na ye na se ya mapapu na ye nkolo. Tokokuta na mikolo za eko ya nkolo, tokozala pona lokumu na yo Seigneur. Na pesi merci nkolo, oza mosungi malamu. Batela biso nkolo sunga, bomba pesa kimia na mabota, pesa kimia na famille, pesa kimia nkolo na baye nyonso baza na bisika ya pasi na baboloko na ba prison Seigneur. Baye baza maladi nkolo, kele ko sunga parce que oza mosungi malamu na kombo na Yesu Kristo. Amen. Amen. Koles Christa pambola bino, tokutani à la prochaine. Izalingai votre humble frère Papa Bino Vizengo, moko ya mosali na église Asika Kalembelembe et pa ya Papa Nanga Molimo, pasteur François Mutombo Vasilom, qui met en kolo Yesu ezala pa na bino nyonso tu na ndako na mabota na kombo na Yesu. Amen. Surpris, Jésus m'a surpris. Azaboli moi motema nangai, alongoli soni na